Sila Bisalu mm. n'a jamais douté ou refusé que Bellevue Candy azala marraine ya SB. Très bien dit. Eh, mwana moke na motetene voilà Italie yango ekomi la marraine de la chaîne SB chez Sila Bisalu officiel quoi yango nde yango wana donc vie mosusu eza te mosala na biso kaka yango nde. Alobi komona sila boye okomona image ya maman mindondo okomona image ya bato ebele mais Bellevue abima ye moko aza na image ya mutu te. Aza image ya via. Maman Mindondo père son âme aloba ngo de son vivant sans koyeba ke ba polémique oyo ekoki ko exister hmm. après. Abi batangele 5 comédiennes hmm. oyo bakobima ye atika sila ye moko oyo abaleki sila. Bazala te. Ebi kozala na contact toujours na Bobo Manoka. Si, si. Est-ce que c'est vrai que si la gazaki Bobo Manoka plein tournage et ça dit que Bobo silika? Eza ba bêtises. Okay. Bobo obeba na sila sur base de quoi? Mm. Po ba weleli nini? Mm. Oyo bango bakosala ke babebana na sila. Babi sila gazaki devant bato na plein tournage. Akogaze ye na fonction ya nini? Mm -hmm. Sila aza une grande personne. Bobo Manoka c'est une grande personne aussi. Mm. Entre bango na bango ba grande personne, so problème eza bako gérer yango dans le calme. Okay. Papa Serge aza déjà famille libota. Mm -hmm. Qu'on se, se voyait la face te. Mm. Lelo ba division ekomi nango bongo. Mm. Mabe oyo asalaki wana kobosana te. Gingombe sa réputation elle était salie. Salut. Ah, yo pe bilika. Bakanga Gingombe moyibi ya téléphone na veste. Nga nayebi makambo ebele nayebi ndako bien. Voilà. Mama bato ndiye bazalaki na yango te. Remy Kovodo. OK. Mm. Guy mpenza moyibi ayibi mm. téléphone ya Belle. Téléphone ya Belle ezalaki ata ba 1000 dollars je crois téléphone yango ya ba ntiro marque nini nabosani. Guy soki ayiba akotisa na kati ya veste ya tournage aki kobomba veste yango so wapi na ndako kaka nde batournaka. Babenga boye téléphone esone na poche ya Guy. Moyibi babengana ye. Ok. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba boye nde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent eza caramel, métis, chocolat, mpona ko maintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc ko hésiter te ko contacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso nde. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshumuna. Bato ya agence ya Carrefour. Biso ba escroka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko na yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef katanga numero 5 entre njamena na kambo Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Kiemba e. Soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Exemple télévision, bienvenue, bonjour, na bandeko na biso, bonsoir pe na bayo ba Rolanda biso peut-être na butu to na poko en tout cas, mbote na bino bisika tout bozwami, Dorcas Bolokoko Abakuka vie, Gauloise encore en tout cas, tolinga bino ya trop, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Exemple télévision et bele bokokama ah Bolokoko officiel akomi awa eh tozalaka ba ndako moko eh tozalaka mpenza ba ndako moko donc ata omoni nga kuna to omoni nga wapi yebaka ke ici c'est la famille. Nous sommes tous des Abakouk, donc c'est normal. Merci beaucoup à Lebo Mbuta, Moufounikou Europe. Merci à Sam Koukou, le nécessaire, Motema Yeme Koukou. Et pourquoi pas encore une fois de plus à Hervé Mbikaï, l'homme à battre, l'ingénieur depuis Haute-Katanga. Merci à l'honorable Francis Bandoubola, Mobalia Madiva. Merci à toi, tous abonnés, tous ebele. Boloro opaye nanu lelo. Namona penza ba ba j'aime na bino eleka. Donc manifestez-vous na ba j'aime na bino. Je suis avec Barezi Banza, DG de Exemple Télévision. C'est avec lui que tobeta penza masolo. Lelo toaka na vérité. Lelo vraiment tolingi toyeba vérité. Est-ce que c'est vrai que le président Bobo Manoka et Sila bakabwani? Il paraît que Sila gazaki Bobo Manoka. Est-ce que c'est vrai? On va discuter ça ou parler ça, analyser tout avec Barezi Banza. Ndeko mobali soki ozalanga Chris d'accord. Canardo. Chris nani? Canardo. Ana komi makasi, eh? Canardo. Canardo. Ah, voilà. Barezi Banza, DG, bonjour et bienvenue. Bonjour Bolokoko Dorcas, Gauloise à vie et À puis vie. Abakouk. Bon, bakeli biso yo, eh. Nayebi Papa Hervé. Mais rappelez déjà dans la Gauloise. Tika boy. Eh, en fait, dans un journaliste église au milieu du village. Voilà. Donc on fait rigoler à ça, bonne musique, on soutient fait rigoler. En fait, moi je soutiens Naza déjà amoureux de la musique. Nalingaka bonne musique. Alors fait rigoler à parmi les musiciens oh bah ça rapper bonne musique, pourquoi pas Olingaï. Vraiment, c'est Et bien. cela n'empêche pas d'aller un peu artiste mosusu. Tolinga ba Koffi Olomide, ba Félix Wazekwa, Héritier Watanabe, ba Fally Ipupa, ba tout nyonso en fait. So ça la musique bien biso totanga na deuxième secondaire je crois, la musique court moi ezalaka la musique. Ezalaka son agréable à l'oreille, définition la retour. Donc soki ezalaka agréable, son ezalaka agréable et puis ça peut moi feeling na litoyi. Toyoka te pourquoi. Merci à Papa Hervé, mais bato ebele Papa Hervé faut na benga babi obongaka Barezi simple. Loba nani? Faut bongaka Barezi. Te babi papa Hervé aza na habitude soki kombo eleki molai. Akataka. Neti yanga kumera ba okata na ye po yanga pe eleka molai. Bolokoko. Bolokoko. Te Moko ba- akatika boloko. Ba- Tala makambo. Bolo. Papa Hervé bakisaka ya baza eza mokuse. Vraiment. Barezi baso tobika Barezi besele journaliste po na biso Mais derrière le bi Barezi bato bayebi ke Barezi azalaka moko na presse. epesi polémique. Vraiment. Babi eza yo te. Oh. Eh, eh, Toyebi biso eh. tu Barezi azalaka moko. Ouais, les questions on tout bolaka. Paka paka on bolaka. I love you. baby. Te, wana eza balance kasi oza ya studio. Vraiment. Libanga balance na studio Nde et moko qualité. te, Donc voilà, merci à Papa Hervé Dynastie, ba Gaulois, ba Gauloise bozela ngo penze zoya. Merci na yo Dorcas lelo. Voilà. Ozana biso wana biso déjà ba ba coupe nyonso ya monde entier. Faut kotiaka ba commentaire ebele na ba vidéo et puis faut kotiaka ba j'aime ebele. Ebele. Bo Ba c'est partageaka. bien okoma ba cas ya ba j'aime ça fait Voilà, bien, bo voilà. tiaka ba j'aime ebele parce que ba j'aime ebele YouTube azo mona que vidéo oyo bato bayemba yango ebele se balingi yango. Donc bo tiaka mpenza ba j'aime ebele, ba commentaire ebele et puis bo ignora ba publicité te oyo YouTube atielaka bino wana na ba vidéo. Voilà. Botaka mpe émission ebandeli ti suka mpo Suka. nombre ya visionnage ezala likolo. S'il vous plaît, boyebi ndenge opération eza soki bomoni boye bobandi koaime nanu, bozo aime, bozo partage, botia ba commentaire, ezosala vraiment feeling ya bien. Merci na Dorcas Bolokoko, merci na ba partenaire nanga tout oyo basoutenanga. Boss mboka Yannick Shamba Godson mibale lokwa yo ti sikoyo nazomona te. Mama Nathalie Fikipo ya papa Paul Fikipo FBT misala agence ya sûr mpona kotinda bakoli na mbongo, surtout bato ya Chine. Tozongi mpenza, FBT ezongi opérationnel, baactivité nango tout ezongi na Chine. Okotinda koli, okotinda mbongo na Chine, FBT eza kaka na Victoire wana. Bomona FBT so oleki kaka maison communale ya Kalamu, avance mokie, en face ya, je crois, Bibi Play. Play. Voilà, quelque part wana omona FBT, eza immeuble moko ya molai. Mimi Ndume, je t'aime beaucoup. Gaël Fundume na I love you, I love you. Shekina Vumbi kitoko peta Jerizinga la merveille, mwana mami Julio Mwana Puto ya Geto Kamati depuis Montréal. Baquestion ya yo, baréponse ya. En tout cas, tobanda no na santé, mpo santé to tolobi te, tomwa dia ça va. Na biso na bandi sport mpo na yo nakende basalaka mpe bebi. Ye mpe akatakata o. Basala mpe bebi. Te, toboyi kozanga otika. Babenda na libumu. Te, tika, tika, tika. Sikoyo nazoba te, so babeli bagraisse bakokitisa ngo po so babeli bazokitisa, sikoyo na kofongwa bawa to na comprendre te. En tout cas, merci beaucoup Barezi Banza. C'est avec Barezi toanalyser makambo tout sur théâtre na biso, sur bacomédien na biso, sur bastar na biso, parce que tolingaka bango. C'est pas dire que so tobi toza bacouple nde toboya bato nyonso. Non, tolingaka bango nyonso mpo baza bastar na biso. Barezi Banza, kolala kolamuka, président Bobo Manoka na kati ya e France, message moko eyeli biso ke il paraît Bobo Manoka na Sila baza na bamésentente. Yo solaka na Bobo na so mwana yembeli oya mpo nango, toyebi kozala na contact toujours na Bobo Manoka. Est ce que c'est vrai que Sila gazaki Bobo Manoka en plein tournage, esali ke Bobo asilika? Nayebi te bato baramenaka makambo wana so bazwaka yango wapi, Dorcas. Premièrement, Bobo Manoka aza na grand frère na ngai ya ndenge ya quartier. Ngai na Bobo tofandi na Lemba Salongo. Bato bayebi Lemba Salongo. Biso tozalaki na Bakole 1, babobo bango bazali na Bakole 2. Babobo Manoka, basam Katokolo, président babobo Manoka, place awuta, comment il s'appelait, Kas, azalaki mpe na Salongo. Ozo comprendre, lelo oyo peut-être toya na mosala moko, eza domaine moko, eza télévision, eza caméra, et puis baconsidération na bavaleur oyo président Manoka apesaka ngai eza kaka ndenge akopesaka mpe bato mosusu te. Oyo mpe ngai nazongiselaka ye respect, estime. Déjà ere président Bobo Manoka ere asaka chaîne YouTube na ye, parmi film ya liboso na jouaka na kati, ainvitaka ngai. Ah oui, namonaka. Na jouaka na kati, et puis président afutaka cachet mpenza normal, sentir mpenza ke cachet na ngai na ye mpenza nasepeli ke nazwi cachet. Vous comprenez? Donc bato bayaka koramener makambo, baya babrobar, baloba ba n'importe quoi sur bato, babêtise, genre ke Bobo bebani na Sila, quoi que ce soit ou quoi, eza babêtise. Bobo obebana na Sila sur base de quoi? Mpo baweleli nini oyo bango bakosala ke babebana na Sila? Akogaze ye na fonction ya nini? Sila aza une grande personne, Bobo Manoka c'est une grande personne aussi. Entre bango na bango bagrande personne, so problème eza, bakogérer yango dans le calme. Nandimi te ke Sila Bisalo akotelema banda kogangela mpoza Bobo lokola mwana mokie, impossible. Sauf que eza bato baoluka kaka basala babilobela, bablabla, mpo ya nini? Badéstabiliser kaka SB. Bobo mpe ayebi yango très bien. Et puis je vais avouer une vérité: partout oyo babengaka Bobo, place nyonso akendaka kojouer, apesaka le meilleur na ye. Mais soki aye na SB, ajouaka lisusu plus. Wana oza raison, ok. Ajouaka lisusu plus. Qui ne connaît pas ça? Bobo Manoka akoma mpe film na kati ya SB. Il fallait akende kosisa film moko mpe kaka ya chaîne moko kaka de la place. Kolo chaîne wana alela kota hôpital. Ah. Oui. Kolo chaîne? Mpona nini? Kolo chaîne moko kaka, na kotanga nanga bakombo te mpona koéviter ka bapolémique. Ma place baza baotala ngai, nayebisaka bato ebele ya boyo aloba babilobela, bokeba, bobangaka, mpo nga nayebi ndako bien. Bozalaka na basecret? Nayebi ndako très bien. Ok, toke nango. Mo ndako oyo olala, oyebi ke awa etangaka, awa eza na fuite. Donc ngai nayebi ndako bien, donc faut base méfier. Ya boyo aloba makambo ya lokuta, nga papa veri veri naza wana, nakoniataka andika mpo naomona lokola bato mosusu baolinga natuta bordure, mais naomona bordure lokola ezala makasi te. Nakotuta mpe pa bordure mpe panzani yango, faut natuta kaka rail, rail oyo train niataka wana, ta ezala libenda makasi na tete. Bakotisa eleli. Absence ne bakota hôpital. Pourquoi absence kutu te? Le problème eza nini? SBR ebandi sika na moto nango. Président Bobo azali ke SBR abandi kojouer, bakotiaka ye mpe na bafilm, ebakisi mpe sur président Bobo feeling ya makasi. Peut-être qu'il ne sait pas que peut-être président Bobo pas azalaka nde fanatique ya Sila. Po aka jouaka na Sila mais na ndenge solo. Soki azo jouer na Sila apesaka le meilleur. Soki azo jouer en couple ozo sentir apesa le meilleur. Ba président Bobo peut-être aka bandi théâtre ba Sila déjà bazala na théâtre. Peut-être atala mpe basila azala mpe fanatique ya basila. Lelo bakoli bango mpe na théâtre baye à s'imposer bango mpe kojouer ensemble. Eza mpe bango bien. Kozala fanatique ya motu ça veut pas dire que moto wana aza so danger plus que yo non. Nga nakozala fanatique ya boloko mais tosala boulot moko. Ça passe. Tomona te ke musicien mosusu mpe aza fanatique ya musicien mosusu. Ah ayembaka bien apesaka mpenza vacuum. Et président Bobo er akoma film moko na bosani titre film yango je crois 99 jours. Baby Donja bajouaka boye. Voilà. Président Bobo azo diriger film yango lelo kandi ekoma bafilm okozala na journée moko mais oza na ba otourne a oki otourne a il fallaki sikoyo asilisa film moko ya place moko abandaki kotourne. Bel Télévision. Je crois bien. Ok. Ozo comprendre? Aya babenga président Bobo mpo aya retourner tout et tout. Président Bobo ayebisi bango naza na temps te mpo nao diriger film ya SB. Mbala moko. Na moto akweya lela. Wana Bellevue akweya leli. Nayebi te. Abi Bobo mpenza oko olobelaka boye. Ya bosani ke po akoma bongo ezalaki un tel moto esalaki ye. Lelo oka mpona SB akataka lingala bongo asala 5 jours na hôpital. Oui, et puis film yango balongola mama président po baécrase batableau nde nyonso nde bayaka kotya président Zigura. Ok, ah, je me rappelle. Oh, d'ailleurs, ko Zigura pas jouer kutu bien kutu koleka kutu bobo yango. Nayebi ndako bien. Ok. Nayebi ndako bien. Aboya olfanda na TV po boloba botikaka babilobela. Eza jamais makambo esi eleka po président po batourna ne partout azala na problème te. Alors botikaka sikoyo koya kopusaka bato bavérité caché mosusu toya kobimisa yango na batv. Wana oza raison bongo eza vraiment mpo ebanda ekale o bobo na Sila so baleki aveni moko motu baolanda eza no bobo baolanda bobo nde baolanda Sila baotika ye Sila ayebani ntina ville ya Kinshasa bobo aza reconnu baluka déjà batia mo badifférence moko entre bobo manoka na Sila Bisalu banga bakotya moko bamoni sikoyo epesa te babi te mpo tosala yango bien. Il faut tolobaka bobo. Wana sikoyo nanga azoyaka na makambo wana na batv. Mama Sila, mama Bellevue. Wana aloba mama Sila, mama Bellevue. Tadengala bati. Tadi banga na libandi na oko respecter your kovo na o. Mais moi je vous comprends pas. Boza 4 kovo. OK. Ozui Rémi kovo. Kovo. Yams Yambe kovo. Ozui Mundiba kovo. Ozui Tadi kovo. 4 kovo. Mais vous vous n'arrivez pas à apporter des propos moko eza fort. À l'époque biso toyebeke bato bakovo bato ya libandi balaka mayele. Pourquoi boya na bapropos moko irréfléchi? Pourquoi? Pourquoi bozoya bapropos moko irréfléchi? Boya bapropos eza vrai, correct. Bino boyaka na bamensonge, mensonge, lokuta, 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 lokuta. Pourquoi? Pourquoi balokuta, lokuta? À chaque fois, pourquoi lokuta? C'est-à-dire ofanda na TV oyo olobaka bilobela mama Sila mama non. Et puis eza lokuta eza ya licho eza ya licho azo parce que boko mpo babila lokwa neti motu aza poli to aza na mwa respect or eza ya licho eza make kaka Sila mama mpo bomakaka ye déjà respect indirectement make kaka ye Sila wana bake bongo parce que déjà bomakaka ye déjà barespect parce que bomakaka ye déjà barespect. Oh mais c'est quoi ça? Aboya na TV boyeba makambo nini boyaka koloba aussi longtemps so boya koloba lokuta baresi azala awa ayebi makambo oyo elekaka awa très bien ayebi makambo oyo eleka awa bien nabungi ndako te nayebi bien tous les a nayebi na badetail mosusu plus profond nayebi oyo bafanda mpena babi aloba bosolo. Mais alobi na biso lelo baku boza déranger mpo Sila mpo Gingo mena papa Serge bayembeli Bellevue mais or que moto abanda koadorer Bellevue avant koyembela Bellevue c'était Sila Bisal. Bêtise. Tadi azalaka baargument yango baémission oyo etalamaka te po akoma ata dika ekomaka na pasi. Bêtise. Bafondement moko boyaka nango Dorcas bavideo eza sur internet bilongi wana eza kaka même elongi ya motu. Sila Bisalu n'a jamais douté ou refusé que Bellevue Kandi azala marraine ya SB. Très bien dit. Sila Bisalu n'a jamais dit que abenga Bellevue Kandi te que la patronne mwana moke na botete na ye aboya yango te, andima yango. Parce que c'était l'époque de Bellevue. Chris azongisa. Eh, mwana moke na motete ne, voilà Italie yango ekomi. La marraine de la chaîne SB chez Sila Bisal officiel quoi. Yango nde yango wana. Donc vie mosusu eza te, mosala na biso kaka yango nde. Ozo comprendre, mutu nyonso soki oyepa mutu, okosala ye éloge na ndenge moko ya bien. Sila Bisalo aza vrai, azala hypocrite te, azala ouverte, esprit na ye ezalaki tellement ouvert. Ozo comprendre, alinga balinga na bolingo ya solo, avec amour. Ajoua na bachaîne na bato nyonso Tout. avec amour. Soki obengisi yango, apesa le meilleur. Sikoyo koyembela yango oyo Sila ayembela Bellevue, ayembela nde bagingi oyo mela papa Serge nde bayembi, ayemba ya bongo te. Abe mwana moke ya botete na opesa ye baéloge na ye comme il se doit, et puis na motema malamu. Raison pour laquelle mpe Sila banda kojouer mpe bien na motema malamu yango mpe Bellevue abenga ye pomba ya scène. Scène. Ok. Po asantaki aza pomba ya scène. Comment on n'était pas Bellevue? Oui. Voilà. Là, Atala baleya te, atala bato nyonso te bayaka kojouer kuna, matala bi yo nde pomba ya scène, parce que Bellevue ye moko ayebi en soi qu'est-ce que Sila a donné. Tala bagag moko oyo ebanda oleka na Bellevue TV yaka, ebandaka moto atombola si Bellevue TV makasi. C'est Sila. C'est Sila Bisalu. Na bagag oyo ebele bando jouer, gag moko bajouer modero boye, osila bando jouer kwa sitoche boye, aomela bamasanga ebele boye na dudu supu, je me rappelle. Tala gag wana, c'est Sila Bisalu. Mais s'il a reconnu au moins bavaleur ya baninga na ye au moment où baninga bandaki kofrappe. Mais à l'époque oyo Sila pa komi kofrappe, pourquoi baninga nde bako reconnaître valeur na ye te, bako reconnaître te que ce temps ici eza époque ya Sila? Pourquoi? C'est ça les problèmes. Mitema mabe, jalousie, lukundu. Yango Nzambe mpe azotombola kaka ye. Babakuku baza na toujours à l'attaque. La Bible nous a dit que tu auras des ennemis, les gens de ta propre famille. Et si la famille na ye mosusu eza famille artistique, ce sont pas tout le monde nde baza baennemi ya Sila. Bango baza vrai na Sila, gloire à Dieu, Nzambe apambola bino. Bango baza bafaux, Nzambe abando etale bino kaka boye. Boyaka na makambo kaka oyo esi elobama, bazanga baargument. Tadi argument eza te, moindre. Moi, je te croyais intelligent, mais moindre nyonso kaka mpo na 100 $. Ebele baye okota kopona e master kobukana te, afo soutenir ka bele obela okaba. Oui, okala yebi Antarctique nyonso. Nga mona aku victime, nalinga oloba ngo te. Nga mona victime, bayelinga boye, bele ana besoin na nga moko. Oh. Oui, jour Kobukana te, bele asololaka. Kobukana te, atiaka pene pacos, aopakolo mpenza. Soki oleli mpena boya kosolola mpe siko bana mai batala toyaka koto yango, baza bayebi na bango makambo yango osala te. Bakotika elo na loyenge, baomaîtrise te. Or na télévision, heure ozoya, rôle ya journaliste eza ozwi bainformation, traité et puis oyo diffusé. Heure ozoya, pesa bato ba élément solide, palpable, oyo eza makasi. Na kati oyo te, seke bango bazotrouve ndenge papa Serge na Gingombe bayembelaki Bellevue, baomona yango normal. Mpona bango eza bien, on peut dire ça? Non, ben, mpona bango, mais c'est tout à fait normal. Papa Serge aza déjà famille libota. Qu'on se voyait la face te. Lelo badivision oyo ekomi nango bongo, pasteur de la foi kaka mpasi na ye mpo aotala sikoyo, aoyoka mpasi. Makambo nyonso ngai nateyaki eke na mai. Bato balela. Eke na mai. Mais sikoyo regret na kaka bakashe ezalaka moto ata so asala yo mabe, ata alimbisi yo, ata bozongani, mabe oyo asalaki wana kobosana te. Gingombe, sa réputation, elle était salie. Salut. Ah, yo mpe bilika bakanga Gingombe moyibi ya telefone na veste na tournage ya papa Koe na Kasavubu. Michel Koe, nga nayebi makambo ebele, nayebi ndako bien. Voilà, mama, bato nde bazalaki nango te. Remi Kovodor. Ok. Gi mpenza moyibi, ayibi telefone ya belle. Telefone ya belle ezalaki ata ba 1000 $, je crois. Telefone yango ya bandire marque nini, nabosani. Gi soki ayiba, akotisa na kati ya veste ya tournage, aki kobomba veste yango so wapi na ndako kaka nde batournaka. Babenga boye, telefone esonne na poche ya Gi. Moyibi, babengana ye. Ok, bando tourne esu te. Oh. Bevite bevite oyo alingi mutu te, aécarte bano tya mpe na bafilm te. Sikoyo fo banda koflatter bongo. Gi aza déjà na bana mibale oyo abota avant mama Merdi. Ozo comprendre, awa abota na Planète, film oyo ya théâtre mpe boye. Sikoyo na merdi mpe baboti. Ozo comprendre charge ekomi ebele, fo bana batanga, fo sikoyo fo Bellevue atiaka na bafilme mpo epa Sila bakobengaka lisusu te. Sikoyo à part bongo batiaka na bafilme, mais Bellevue balopesa mpo basurprise. Po eloko mwa ba mwa 50 oyo ekosauve. C'est ça. Eza coop. Oyo asalaka mpena avec motivation, avec conscience, en âme et conscience. Abosani ku réputation yango ezalaka sali. Obosana te ndeni yaya. Place ozozwa 100 ebomi ka mabe nyonso. Ata bakangaki yo ndoki. Ya Jilo wana vie na ngai nazoyeba te papa Serge na koloba neti nini nazo se réserver. Ya Jilo wana aza vie na ngai, je l'aime beaucoup, pasteur patron. Natali bafilme mosusu bojoua, je crois pas major, yo aussi la Theresia. Vraiment. Na SBR ebandaki sika na ta bafilme ebele papa Serge ajoua mpe kuna. Na ba mama Karine Pala. Pourquoi bokoza ba exemplaire te? Vraiment. To baka peut-être ekufi hein. Ekufi nango ekomi kaka na deka nga mpe nalinga kaka eza boye. Ti biso tokende na bapoto nde batika kobongisa. Na bino ba bénéficier ya bino. Oui. OK. Bo biso totindi bango. Mpo ya bino boyoke baloba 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 balembe. Baloba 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 balembe. Mais so nayebi te so boyebi na nzembo Madilu Jacques mpo bo choquer Sila, je ne sais pas. Mais à l'époque où Madilu faisait le succès dans ses Congo, fini na boya bapesa ye comme ata likangu Jamais ya Madilu. Madilu abandolaka na bijou ya monene so ya combien de carats? Opousse réflexion loin boye ndeni ba raison. Oh Dorcas. To boza ba fille to yaka na kisasa na mokili. Déjà garçon moko azo bouger to papa moko bouger. Combien de personnes bayebi ke ya Willy Musheni aza marié? Mais combien de filles balukaka ya Willy ya Willy ya Willy? Ebele. Combien de filles? Ebele. So à l'époque wana Madilu aza na Sila Bisalu. Siko bino nyonso bazozo combien de personnes bazali kaka eh Madilu aleka ta na nzela na nga. Combien? Bakalkula bino te. Très bien. Ba fille ya poka. Ba fille ebele bakangama na Sila mpo babanda obénéficier na moto ya Sila. Yo yoka su Mobutu. Akufa ti. Oyokaki? Babloke lisusu. Ablokaka déjà. Eza mpe na motu. Ya faut koevite basurnom mosusu. Aboya nde kosala bafilme. Baotosala meilleur film na bango tali yango te. Meilleur film wapi? Ezwi trophée wapi? Michu kuta ye nsima azwi. Dorcas tika. Film makasi otali yango te. Tika. Meilleur film. Eza 1 million de vues. Bartera makasi. Tomoni bato bauti poto na kati. Yo mona moni film réussir. Ya ya bokosangana 10 000 fois. Amonaka elo ebouge. Mobutu na kati. Bela na kati. Mobutu abandaki kobénéficie na moto ya ya mams ya Sila. On a raison. Depuis akende omona su Mobutu. Jamais tokaki soutien. Eh ya ya po bayebisa babokabwana mpo bato nyonso bando omona bakojoue bango mibale. Sila moto azojoue azodemarke makasi. Mais film ebima Mobutu komona ezotangama makasi koleka ya moninga. OK. Azobenda moninga eloko moko. Babika bomeka na okabwana otala sikoyo. Sikoyo Sila abenda makambo ne nyonso. Sikoyo sa yo opela ndeni. En tout cas, esa Mobutu azata na 10 fan lokwa bakuki. Aïe, bauta wapi? Bauta wapi ya ye mpenza ke bato babo bakumisaka Mobutu biso mpena Mobutu biso wa bango. Na Facebook. Ah ya ya. Ba 1 million. Awa basoba babone wana. Oh. Ba révélé na moni mabe pardon. Na boy na ngai comme ba droit de réponse et na calmer ba. Mutu asala ne droit de réponse aza te po oyo osala oyo eza système toza toye toye. OK. Naza pena près naza bilamba na mikolo ebele. Naza besoin na leka leka na émission. Eh. Oyo oya aye na lokutanga na ye na vérité. Aye na lokutanga na ye na vérité. Tu rappelles osali ya Guy Moyibi. Oh. Ama yebi en conscience des ata même maman merde ayebi. Ba regretter. Ah. Ba regretter. OK. Posa ki ayebi makambo asolo wana nga pe en coulisses. Oh. Yaya. Mbeli oyo ezokisa yo. Kobosana yango te. Oh yaya. Papa ba bato mokolo bon mpe émission etikala na YouTube etikala na mamito ya bato. Soki oyebi combien yaki nakoma mal répété soki akei na tournage moko eloko ebungi basuspende. Ah déjà toyebi ye moyibi kaka. Abosani yango. Makasi boye. Sikoyo oyebisanga ale tadi oyo ofanda na TV boye oloba bilobela tadi ofanda na bacomédien wapi oye nga makambo ya bacomédien nayebi yango bien mpo nazala na monde wana. Je vécu avec eux, je mange avec eux, je les connais très bien. Na la maîtrise na bango. Toi tu dois oza même pas na maîtrise na bango, tu viens yango oza o se situer bien te oyeba makambo osalaka te. OK. Oyeba oyeba te. Tu dis quoi? Bato baomona moto aoloba, mais oloba nini? Makambo ozoloba eza sans impact, sans impact. Voilà, Barezi Banza, vrai ou faux que na makambo toyoki, mama Moseka akoki jamais koya kojouer na kati ya SB? Pour quel problème mama Moseka oyo jouer te na SB? Yo ozalaka na mama Moseka, nayambi yo mpenza mpo yo ozalaka na bato wana. Voilà. Te. Lokuta ye archi. Po toyoka nanu te mama Moseka aleki na émission, alobi na kojouer epa Sila te. Jamais. Nayamba ye kutu plusieurs fois, natuna ye kuma mambo ya Sila. Sila, c'est ma sœur. Ah, mama Moseka elo aloba émission eza mpe kaka na exemple ti boki oluka yango. Ayebisaka abi ngai depuis SB ebandi, toomona na SB tabi o mokolo Sila omona ke profil na ngai esengi na ye ojouer. Quand elle va m'appeler, na oyo ojouer. Mais avant nake kojouer, na otuna Sila. Banda kala SB ezala, obanda omona profil nanga te, obengaka lelo abibile mpe tokoswana na ye wana. Ah, moski tikaka boye boye. Alors oya mpe kotourner, c'est comme ça. Bato baolukaka badivision, bato baoka bakomisa bato nyonso bakomaka ya Belleville. Babi mama te. Kalunga plus jamais. Nani na quel problème? Yango tolinga. Ya joli ko bosasa bajeu wana te. Atotourner na SB, toyebi te. Oh, ya joli ko bosasa bajeu wana te, mutakaka chez Koko bajeni. Ya joli akende aja poto o bazozo ebele nde ya bacomédien ebele nde batournaka tournaka nde te. Yango bayakele ya ba 100 $. Jamais. Ah, Mamilo peut-être oui, Mamilo nde oui. Yo. Mais Kalunga te. Mamilo oui. Akoma libota. Ouais, oh, azalaka déjà libota ti. Est-ce que président Kesho passe la famille libota? Ben oui, président Kesho nayebi te. Président Kesho, je connais, c'est un homme qui se respecte. Babêtise wana kokokota yango te. Mais ya mayo azoconfirmaka yango. Ben, je ne sais pas, peut-être en soubassement. Po ya mayo mpe aza butu na bango, alemba, balaka na lemba. Ya mpe makambo mosusu mpe ebimaka mpe en soubassement, peut-être ya mayo nda tombo yoko likolo. Ozomona. Mais en soi, nayebi ke président Kesho, c'est un homme qui se respecte. Aloko ya président Bobo akokota na babêtise te. Bato to bakota na babêtise wana ebele baza bafemme un homme, baza bahomme homme te. Parce que comédien, esprit, faut un esprit lokola Piro Ndombasi, faut un esprit lokola Omar Kabongo. Omona, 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 eza polémique te. Mais baoyo bazaka, non, bozala bamaîtrise. Film nini? Boza mibali, bokisaka mpe bapantalon, bomate mpe basi. Oh. Bellevue ajouaka mieux koleka Sila, et puis Bellevue aza na bafilm oyo epata na monde ke Sila Bisali. Vrai ou faux? Mytho, faux. Ouais, faux. On okotelaka SB. Non, toloba vérité te, faux. Bellevue aza na bonne écriture, akomaka bien, on peut pas ignorer. Mais elle déborde peut-être na bacasting na ye ya bato ebele mpo alingi koplaire tout le monde. So moto alobeli kaka mwa makambo mwa be po récompense wana atie soit na film. Toloba vérité, j'insulte pas. Bellevue quand dit fille ma mère et elle restera ma mère. Depuis makambo wana eleka, ngai na ye na tokutana boye te mpo tosolo mpe moko tokutana mpo tosolola boye, tokosolola mpe bien. Et puis nase me atiaka la nazo nakosi mpe bona. Apeka te. Tika. Ngai. Bosana. Tozoka na mboka moko, tobeta bwala langila langila bwala. Ebika mutaketo. Dai aosalaka keto te, aosala keto te. Apesa mpe mbongo. Aopia. Aopia. 500 mpe boye. Ata 1000 na mwana ye. On verra. Ya tosola mpe na ngeke tubaka moke tubaka ngeke mama munu. Ah, parce que bajaloux nyonso, bacomplexe bango nyonso, basans esprit taka bato nyonso balobela bela, naleki bango tuna bayeli ngai butu moko, naleki bango tuna bayeli. Maloba na yo. Naleki bango na stade. Opanzi prince na ibutu iputu so mpe iputu, opanzi bango maloba na papa tiala nse me par Naleki terre. bango tout, omoni, à l'exception tout, parce que so babi demer demer ya mwana kaka napesi mayele. Eloko olinga te yango. Osema fi. Mais eloko oboya ne yango. Ata demer amati, bachange mokili te, fo mokili ekufa. Eloko oboya ne. Babadeli mokili. Eloko amanka sintaka pasi respect yango. Te, aromake kapage te. Demer, c'est une fille bien. Mwana nga sikoyo wana biso balobaka mpe so botokaka kuna, bozala baréserve mpo demer, chaque jour je parle avec elle. Mama te kobebisa ye kope. Onabebisa kope nini? Mwana ngai nde bango bazala na batadi, bayebi teke demer mwanaka. Et puis demer ndenge alingaka, aolinga tadi bongo te, ni yams ni nani, aolinga motu mo bongo te. Demer mpa ozala balimite. Ngai akendaka na kota ntina chambre demer, demer akota ntina chambre nanga, alali na mbetu na ngai, alali na mbetu na ye. Melissa m'appelle tonton Barezi. Bango bayebi mobali ya demer, peut-être bakoyebe boye, mais biso basima bayebi te. Nga sikoyo nasololaka mpenza na Mobutu, toyebi bakati, tokenda ya bo mpe toke tomeli mwa bia na biso tolie mpe. Boya te! Na bobanga ngai. Mambo oyo tozoyeba esika tozokende te. Vraiment toyebi te ero pasteur de frère azotala ba Yo mona kova tellement alobelaka. Te atiela yango nini na se? Aboya. Yo biso mo asalaka te na nani? Abi aboya. Abiso abi abimisela yo okima. Rebi, aza hyperkit. Soki robote maboko. Ba secret eza makasi. Oyo eza akimi. Atonga mpe ebela. Bonango atongaka te. Ah, bato nyonso na bafi oyo bawuta kosimba bakoma kuna mwana ami mwana ami oyo babengana bango pa président Elombe hmm. bakanga abela bela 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 batongaka abela oyoka babengana wana moko tosoane bia mosusu wana nde ye mpenza barezi banza Voilà. C'est trop tard, c'est trop tard, film C'est trop tard, balobi si la boîte bato ba jeton. C'est trop tard. Problème. C'est trop tard. C'est trop tard. bamata bakita c'est trop tard sila bisalu yango na états-unis hmm. bakenda na bango ba états-unis mpo hmm. ezako problème te hmm. ezalaka bato na bato basalaka bavoyage ya bamboka mpe baokende mais il y a des voyages et des voyages. Il y a des séjours et des chez séjours. Ah. Biso soki peut-être voyager là. Et pour mama, ah, mama, ah. mama, ah, mama, mama, mama. Eh, eh, Sylvie Bogo. Eh, Bora bien pour ta maman Olive. Bah, na raison, hein. Ah, bientôt rappel na États-Unis. Eza problème ta saka mosala bien aza icône na mboka. Faut maman Olive mpenza soutenir ye. Oyo eza mabe te. Oyebi combien mbongo oyo sila kotisa na na caisse ya l'État. Na ministère ya culture et art. Oyebi combien mpo sila abandi a plus de 20 ans de carrière. Depuis abanda oyebi combien asala ba film ya succès. Oyo so peut-être Congo lelo faut efuta sila oyebi Congo est devoir na sila combien po sila parmi ba richesse nyonso tozalaka na Congo faut obakisa su richesse moko sila bisalu Beckham l'international po ba comédien ebele baza ba locaux sila bisalu l'international ata okende États-Unis ata okende awa te o eza quartier ba star eh oui faut kosutukela yaya neti ngai nakenda te première fois nakei faut nasutukela oboko sutukela eza mabe eza bien te ebele mpe baosutukela bele kuna mpo bakabela bango ti hmm. bakasi eza kaka kosutukela mpo mpena na ndenge état d'esprit gingombe homme marié ana belle famille hmm. akosutukela bela botakeka trop na gingombe papa serge ondire bo réserve botike papa serge aza mwa mokolo makasi mais yebiki kutu moto ya mokolo fo bogangela ti po moto ya mokolo yo mokolo boye tato ya mokolo boye ndenge oyo koadore mwana moke mpo ye aza mokolo ye nde fala apekisa gi agi eloko tosala yango te mais heure yeti aselese ekoma yango déjà wenge 12 sauf kaka ke dada national nde akima ah, dada ayaka susu te kuna bakotya ye te ayebi kojoue te ah, ye mutu tous les films aza mikolo nani nabela aka nayebisa bango ke baokomisa casting abela lokola théâtre ya vie na biso profil echangeaka te ah. bato moko kaka ebeba bozobebisa ya bela makambo mpo ani bela elle veut plaire à tout le monde alingi alakisa moto nyonso ke naza malamu soki olingi nga mm. nakotya yo na film soki olobeli nga bien nayepa na yo te mm-hmm. bango banda otonga banda kala combien de fois bela banda obisaka baresi mm. baoya olobela nga makambo nanga ah mama baolobela makambo nanga yo etanke mama nanga oprotege nga te pourquoi mpo mm. ani okata bango te oyo opesa bango litoi seke yo komi olinga nga te e oyo eswaka nga so makasi na ya na restaurant bela oyebisaka oya koluka nini awa hmm. demeka oyo banda oloba ndenge bablanga bi non nga nayebi otanga motu natanga philosophie nabayaka oyo déjà mpo ani basongisongi ya bayaya mwa bauta basimba succès eboya nzoto jua kala na basila natangi nkombo ya motu te oyo bautaka nsima na babengana bino pa président elombe ya laba ya liza liza dias i love you ah, saka ya laba popine momoti i love you natangi nkombo ya motu te dorcas molokoko azo edo kaka yaya topesa matière yango elengi te ah. eh, mwinda mwinda mwinda. Winda. Est-ce que Michou mérite yo trophée? Oui. Babi 3 ans, c'est eza moke. Mwana aigle aza aigle. Ngai napesi bango kaka défi moko. Ursule Peshanga Black Line. Ere abandaki kozwa ba trophée à l'époque. Est-ce que Ursule Peshanga abandaki kojouer bien koleka Léa Ndaya? Jamais. Abandaki kojouer bien koleka Meta Pinga? Jamais, on a raison. Bazwaka ba trophée te? Azwaka. Et alors, simple. Michou ayeba kojouer, ayeba kojouer te, eza temps ya Michou et puis aza pembeni na aigle. Mwana nkoyi aka nkoyi. C'est comme ça. En tout cas, merci Et beaucoup. puis eza vote public. Bino batie bino bino bosali na bino akimi. Sikoyo oyebisaka babaku baboya bango kovote mpo bino bosala akimi. Davina bapekisaki epa mobali na ye, mobali nalongolaki ye. Ezalaki bongo. Baresi tokomi na biso na suka. Mais est-ce que ezalaka obligation Alati obligatoire batomi na nga boye ya soki poto moto aleki na SB Junior Bongongo. So oleki na SB fo bina. Faut bina nzembo ya babaku. Babe eza passage obligatoire chez Viviane. Ngai natali donc émission na Viviane alobi bongo te. Peut-être eza babilobelaka bato baoloba ngai natali te na ndimi te. Tu sais, ndako na ndako ezalaka na ambiance nango. Me balobi so oye na mboka moko kuti babina na lokolo ya gauche, yo pesaka nini? Landa. Parce que SB déjà ye moko apesaka atiaka déjà babengaka yango nini? Quoi ça? Asaka déjà soki aza aosala déjà ambiance na ye, feeling na ye comme il se doit. Omona obina bakupe na ye balingaka loketo. E mutu sila aza mutu ya esengo. Soki oye place ye azali, fo olongola stress. Soki ozalaki na stress, fo olongola stress. Soki ozalaki na kanda, fo olongola kanda. Okota na bain pour que heure ozojouer ozala na humeur ya kitoko. D'accord. Eza problème te. Soki kuna SB babinaka bon, kuna babandaka kolela. Ah, Bacréer bayembi na kolela. bango Madilu. Madilu eblessé bino. Pourquoi quand même Madilu na Te, mais bango? Madilu à l'époque aza lokola Ferre Gola na lelo par exemple. Ça tioli to ino boya te. Nani yango aboya lala na Ferre Gola? Nani fi nini to Fally Ipupa to nani kasi naza ata likango ne 10e femme ayebi azala na nani. Tozaka mama droit de réponse. Balobi komona sila boye, komona image ya mama Mindondo, komona image ya bato ebele. Mais Belleville abima ye moko aza na image ya motu te. Aza image ya via. Donc clôturer émission. Oui, image ya via. Babe aza image te. Aza image ya via mpo via azali ma présidente ya belle non? Aïe, aïe, aïe. Nani yango ayebi Bato te? Zela bazo pardon. reconnaître via te, Donc ayandi asi toloba na en bakaka. vérité, ah, parce que moto aoreconnaître aoreconnaître te poani mpo biso nde toyebi ke moto amema ye ntina pa bamajor c'était via. Ok. Et puis via balo opesa baresponsabilité bela ajoua plus na nouvelle vague. Via awuti pa via na biso gauche, bato nyonso bayebi ke via so azojoue tristesse alelaka mingi. Via azalaka so azojoue barole ya mawa akotaka yango aforma Bellevue na makambo ya bamawa aza na image na ye te. Ok. Soki batali ya bino boya koloba poani oyo ya bino bozoka bocache pourquoi so osila aza na école ya Mindondo. Mindondo mpe aza grande, c'est normal, on applaudit. Bellevue mpe aza na image ya via, to applaudir mabe eza Te bango baboyi na bango. Te. Oh. Bato boye moko seka ye moko belaka. Video moko ebimaka nani yoka gesha bato Christian Shoga émission moko bayambaka mama via epa via na biso ezali tanga bomonaka mama bele na nsima te azalaka vice présidente je crois à l'époque. Ok. Oui, azalaka vice présidente. Fo tomona mpe tomoni mpe mama via mpo mama via aza moindre te na théâtre congolais. Ajoua mpe kuna te. Ajoue mpe kuna batie ye aolia mpe libaya mpo donc asi tobosana te eza adage moko elobaka malgré baerreur na nga, malgré mabe na nga, na bolamu mpe ezali. Eza bongo. Ata vie azalaki mabe na ndenge moko boye, mais bolamu mpe ya vie ya Eza. ezala mpe na vie ya Bellevue, bolamu mpe ya Bellevue ezala mpe na vie ya vie, parce que mokili ezalaka ya réciprocité. Sila aza ekola Mindondo toboyi te mpo ye moko aloba ya Solange et puis Bellevue mpe aza na parti ndambo ya Mindondo mpo aka longwa mpe bavie akenda akokota mpe na groupe ya Mindondo. Ok. Ozo comprendre? Na Bato nyonso baréflexion babosani oyo yango. Yango ecréa baproblème. Te, bango babosani. Bango bayebi yango te. Akota na groupe ya Mindondo, la source intarissable, parce que ya Solange azalaki na groupe ya théâtre mpe na groupe ya ballet. Et puis Bellevue abinaka ballet bien, nayebi te peut-être mpo akoli mpo na monene par exemple abinaka ballet bien pa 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 tukutu tukutu tukutuku. Aza na image na bango. D'accord, merci beaucoup. Boza ba loyenge mo boya nango eh. Bon blessé bino, ba choqué bino. Eza vérité. La vérité blesse, mais c'est la vérité, ça reste comme ça. En tout cas, merci beaucoup Barezi Banza. Oh. Maman Mindondo, paix à son âme, aloba wa de son vivant sans koyeba ke ba polémique oyo ko exister après. Abi batangele 5 comédiennes. Oyo bakobima ye atika asila ye moko oyo abaleki sila. Bazala te. 5. Bajouaka bango danger. Mais 5 batelemi batie sila. Bakozala. Nga tanga. Soki ezalaki na époque na nga na tanga. Tanga nani nani nani. Ya na di. Ya na di nani. Ya Didi. Ya di nana. La douce. Te ya na di ye moko akoka nano te oyo ata moko oluka problème. Sonia Evoloko. Te Sonia pa akoka te. Oui. Mobutu. Ah. Mobutu ya bato odiembela ku moto monene. Léa Ndaya. Eh, Léa pas jouer na mais ate mais si la Beckham aigle. Ah. Eh, Léa jouera na ye. Eh. Mais si la likolo. Mama Top. Mama Top a joué na ye mais Mama Top yo moko tala donc fanatique asila. Ah. Oui. Taka ya na Thérèse ya balo jouer pa Caleb a jouer à danger ti lelo. Mais fanatique ya Thérèse ya ya sila tia koka te akoma ya bakouk. Merci beaucoup. Ebele kaka nde bakoka nde te fai basala mpenza lokwa yana. Yana atali te po Thérèse asala succès na mboka ba jouer ba Charlotte Ben. Ya bijou. Te. Te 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 te. Ya bijou mo aza fan ya sila. Yo ba bolo bawa. Oboso sila basala groupe à théâtre lelo. A recruter na ba ya bijou ba mama top ba groupe na ye. Tosuki, merci Barezi. Eh. Pardon, Barezi. Oh problème, yaya, to yoko luka problème ate. Te to so la vérité. Te oyo bano vérité mais koblesse ne bato. Et puis kozo So si la bika na sali na lancer recrutement. Ako recruter na ba actrice ebele. Okay. Baza pe na ba kombo. Ah. Na ya la kuna eh. A recruter ba pe bando pe ba répétition A B C D A E E. Eh chasseur, chasseur, chasseur. Merci beaucoup Barezi Banza, tokomi na biso na suka. Un mot et puis opesi bambote. Un mot, hein, vérité, mm. la vérité. Voilà. Eh, papa Veri Penza, noko Babakouk. Papa soit po Abakouk asalita arate. Azarate. En tout cas, bon message nango. Boyoka douleur, bobela ba tension, bomela nayebi te soki vino soki ndenge on ne sait pas. Eh. Et puis bokoya bino nyonso. Sikoyo faut tobanda osala sikoyo ba débat. Donc aza fa na katikati. Nga awa tadi awa. Moto na moto avendre peut-être produit na Eh ye. ba wana bango ba biso basi bakoka te, bakoka te. Olobi nga nalobi, olobi nga nalobi. Et puis Prince Luamba keba na yo lisusu. So omeli bankoi na yo na ba cigarette mbebo evimbi yo ekomi mwindu, obakisi na diamba. Oke oloba ba bilobela grâce temo abetaki. Oh, yo moko yango. Mbala no asuka keba. Bana bato ebele ofinafina bango bamaziwa mpo na filme otya bango na top vision tala lelo top vision ekufa bafi ebele bango na mpoka baza su na chance te mpo balalaka na yo banganga banganga lwamba luka na solution ya vie na yo okende na 50 ans d'âge luka solution ya vie na yo koma stable obanda so théâtre kala depuis 1900 wolo wolo ti lelo ozaka instable keba grâce ozala courage wana wapi Vraiment. yango nga mobali ya grâce o tonga nani na yo oyo Abakobangaki makasi. temo nayebi grâce ya atali yango aseki ayebisi nga abenga master akolanda babuzo bana te nga nayebi prince nasosaki nga na camarade parce que moto oyo okobeta dictionnaire donc boza na bana mike maboko osali te naleki bino na mayele Pesa bambote to clôturer papa. Je vous aime beaucoup. Babakouk ya monde entier, bo aimer, bo partager, bo liker. Nga na kotika kaka kota vérité. Eloko bato bayinela nga kuna mpo babengana nga kuna. Yango wana mpenza nakoma Bakouk na nkompiao. Et puis na bato olobaka ba vérité oyo naka nazala incapable soki nazali kuna nakoya koloba. Voilà. Mpo eza motema mpasi bomonaka esila aleki. Ata moza koloba kaka te boye oloba bongo eza te mpo okomisa kote oyo ebimama yo faible. Oyebi ba biloko yango ti. Ah, ye asalaka ne bien mais eh, moto na biso moto na biso bayebaka neke ye alekaka ne ye mais soki tobi toloba bongo yo oyebi kaka Bakisi biso. Merci beaucoup. yoyebi kaka biso kuna mpe toliaka En Surtout, tout cas. eza babilo batadi basalaka. Voilà. So baotala bataka eh, sp Netflix. Bobani, bobani, couple, hein? Oh, couple. Coupage. Eh, okandre ba. Belle face ba descente ebele neti ya bakendaki kofuta bana ba Minerva na école. Bazwaki. Surtout tadi pene na ko. Ya bakosala osala pe mama belle pierre tomba. Mama belle fille, tu vois. Na anniversaire moko namonaki elekaki kuna. Mama belle vue, tu vois. Tadi envie envière. Merci beaucoup na bino lokola Daniel Lebika. Daniel aba asala nde tato plutôt aba azali lokola église au milieu du village malgré azala nde famille libota, ma asala nde na boko. Babaku balingaka Daniel. Azala famille libota. Daniel Lebika basalaka so atali nde toswana, mais nalobi kaka vérité, aka famille libota. Merci beaucoup, tolingi bino mingi, tokutani na bino à la prochaine. Bye bye. Bye bye.